grossesse et disparaître. Combien de temps? Ça fait déjà 6 mois. Yonde na yamia wa na église. Yete. Yete, mususu. 7 mois. Ezabo e munene. Après les mois. Na butu ou bien na moi. Et na zui bati. O monika ake disparaître. Sola ki pa mette moi na mona. Azo mona disparaître. Mais avant, bah, il y a aux ans, Zemi. Oui. So, et limoué. Tomo la maman. Toi, esprit satanique, enlève tes mains. Au nom de Jésus. Chega dubaskali abaya tebede. Sors! Va-t'en, au nom de Jésus. Va-t'en! Ma chéke debe debe debe. Toi, esprit satanique, derrière la disparition de cette grossesse, dans laquelle on a été, et dans l'obel grossesse, on a Ezonga, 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 Masopataya, Ezonga, yes, Ezonga, au nom de Jésus, yes, Ezonga la place. Et sont dans la place. Yes. Qui es-tu, toi? Qui es-tu? Je suis ses parents. Qui es-tu? Je suis ses parents. Serpent. Yo, ozo sanini, yo démon, ozo sanini na kati anzoto. Na eko baby sa. Oyeko baby sa. Oui. Eloko ali boso baby sa zanini. Na baby si makambo na eni oso. Yamibale. Na baby si musala na ye. Yamisato. Yamisato nazolinga na baby salibala na ye. Eh so nani azui zemi zemi nani amemi zemi zemi za wapi? Ngambu nazo ya kozwa yango. Ozui yango kena ngo wapi? So kina kena zui nango na bombi yango. Obomona kaka beleli papa. Sikoyo zemi yango bombi yango wapi? Nazo bomba ngo na nzete. Ok. Maintenant, toi, esprit diabolique, Ngonganayo est inspiré na vie na ye. Nanzete bisko bombi, na yo moko, na beleli kake azame nanga. Eno kalikolo na yo. Kake eno kalikolo na yo. Kake eno kalikolo na yo. Au nom de Jésus. Enoka. Enoka. Kake enoka. Yes, enoka. Nzete obombi na tindi kake ya nazami na geno kakuna. Basili sambonga libala na ngai. Yonga na kangaki libala na ye. Yo sakoliti na miso abatu. Otangi baban. Sixième ban. Obosani ye ye yo. Azambo na moko suka. Apresenta ki libala na ye. Liboso awa. Na mobali na ye. Na yoka ki kanda makas. Yo tatoli mariage ne li boso ya ful. Pe a eko tato la monene anzambe na yo. Li boso a sepe la zui li bala. Na kangi mwana. Ok. Oye za koseka. Ya temo. Toi esprit satanique. Na lobi eh. Na kangi mwana kuna yo wana. Na libere ye. Na libere ye. Sha. Sha. Yes. Na zogi si mwana na ye. Na zogi si mwana na ye. Azo pota. Azo simba bana. Na kombo na Yesu. Na zogi si zemi wana. Na longoli yango na nzete. Na zogi si yango awa. Na longoli yango na nzete. Na zogi si yango awa. Na longoli yango na nzete. Na zogi si yango awa.
na logoli yango na nzote na songisi yango awa na logoli yango na nzote na songisi yango awa na logoli yango na nzote na songisi yango awa bato kende kende yes kende kende tika kende tika kende au nom de Jésus kende kende au nom de Jésus otiki Nazemi otiki otiki zemi wana zwa kere ake zwa yes zogisa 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 noki inze tena yo wana natumbia ngona moto ya mwalimu Mozanju na yo moko natumbio na moto sogisa no kina lobi sogisa sogisa moto echumba yo na zongi na mai o zongi si zemi o zongi si zemi azo pota na zongi si azo pota na zongi si lomba e azo pota Azobota Nalobe azobota Mwana mobali umwasi Azamobali Est-ce que tu peux te laisser ma voix comme casse